Bonjour la famille, c'est toujours Mutunabino, Mutuaba analyse organique, Mutuaba analyse oyo eza komema sens na kati ya ba communauté na biso. Makambu ya Festigola ezoya déjà na mulili ekoti ba embryema ebele batu bako ba komituna qu'est-ce qui ne va pas? Est-ce que pona kaka ba mort ya Mike Kalambai nde eko koze stop annulation ya makambo ya festival onano esalema na Congo te Festigola. Makambo eza ebele ya kolobela mpona Festigola, festival ya fere, makambo eza ebele. Mais eloko na kotuna bino nanu avant na kota na ba detail parce que fere ekombati oyo bino bozo comprendre te. Fere ekombati na niveau ya kosakana te. Depuis makambo ya ba arena na ye ti lelo batu ya gouvernement ebele bazalaka jamais d'accord na ba succès na ba réussite ya fere gola. Alors depuis Michael Jackson abeta ba concert, depuis ou quand boyoka batu baza na ba États-Unis baza ko suspendre ba concert ba événement. Depuis na Congo koma Congo ba musicien ebele wana ba beta ba concert libanda ya mboka batu pe bakufa totikala jamais koyoka ba suspendre ba actualité ya musique parce que batu bakufi fallait abomaki batu. Pourquoi batu ba continuer ko beta musique bande konangai ba gaulois ba gauloise ba gladiateur ba bataillon ya fait rigola. L'heure est grave. L'heure est grave. L'heure est grave. Boy, vous savez, vous vous souvenez, il y a 2 semaines, peut-être 2 semaines, 1 semaine, écoute, Mingi, je pense, Makambu ya stade ya martyr ya fere ya fali poupa, et comment qui déjà ndenge ndenge, fali ya futa kite, fali ya kobeta kaka, ba misu ba yaki ministre soki ya sport, mutali ya kimbongo, ba preve ba bimisa ki makambu wana nyoso eza lukuta. Fali aza mwana ya gouvernement aza sponsorisé par Denis Nyakeru. Ere abomaki abomisaki batu na stade de martyr. Fali biso nyoso toyebi azalaki interpellé par ministère ya affaires soki ya intérieur, ministère soki ya intérieur ya province ya Kinshasa. Fali ayaki te akendeki Brazza. Fali asabotaki makambo wana akendeki na Brazza parce que aza na immunité na niveau ya gouvernement. Aza ye aza neti mwana ya gouvernement. Aza neti leki ya Denis Nyakeru. Alors makambo ya koboma batu na stade de martyr po na ye ezalaki eloko pamba. Ifalaki akende na ba Brazza kosala makambo na ye. Eloko nini esali ya Mike Kalambai ekomisi ministère soki Shamak soki Jacquemain Shabani akoma bilobela a arrêté ba concert pendant que Mike Kalambai azaki sensé ya kofuta assurance ya kofuta sécurité ezalaki suna maka na maboko na yete bien que abomi batu na makamu na ye ba magie mais au pouvoir ezalaki déjà na maboko ya batu misusu. Ce n'est pas ça ata soki ye abomi batu bako arrêté batu kobeta miziki te parce que esalemaka te. Alors nazokota na makambu ya Denise Nyakeru mama na biso première dame na affaire ya Fally Ipupa na annulation ya stade de martyr et stade ya nini ya ba festival affaire rigola. Je m'excuse na likambo wana. Alors bon bandeko nanga botia ba commentaire bo commenter botia ba j'aime sous bozo sepela na émission. On a na s'abonner, te bo s'abonner. Place ya matière eza awa. Place ya matière eza awa. Naza moutu ya ba live te pona ko lik. Se la bino ta na buzoba. Naza awa pona ko pesa bino. Pona ko relate bino ba realite o ezo leka. Eloko eza ko bomi sa fe regola. Naza ko bimi se la bino na kati ya emisyon oyo. Ndenga na oti koloba. Ba Jacquemain Shabani wana. Batu ya immigration wana ba DGM batu ebele oyo bomonaka bamelaka bamakila basalaka makambo ebele ya mabe bazalaka clique ya Fally Ipupa. Alors Fally ndenge afutaki
stade martyr te. Po ebima ndenge neti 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 ke ba anile yango pona makambu ya batu bakufi bango baza ko créer lien ya ko anile concert ya feri festival ya feri parce que feri a komi instoppable feri a komi élément indésirable na miso ya fali feri a komi cauchemar ya fali makambu yoso feri a komi ko simba lelo ezo simba ezo le ka fali times fois 30 parce que kobakisa makambu wana feri gola ko tia ba stream pai akoma mutu ya ba streaming fali azoko kalisusu actualité te fali azoko kalisusu makambu te yango sika gouvernement bakomi koleka na sima ya fali pona ko déstabiliser feri na salela kibino émission pona makambu ya ba ya stade ma ya, ya nini ya je ba ja francophonie nenge mama Denise Nyakeru mutazalaki na soutien ya fali au détriment ya feri bomonaki boyoka ki pe batu misusu balobaki batu ya gouvernement na lobaki yango avant batu ya gouvernement baye kolobango tamusu ba 2 semaines après moi parce que naza komemela bino ba analyse ki fait du sens leloyo fali azali sous na objectif na na position te etikali soki 2 semaines abeta concert a martyr na e double martyr publicité exacte eloko atamoko te zo salema eloko te to ezaka makambu ya feri makambu zo zati festigola na ba invité na yo bakuta ba afrique mobima na europe mais fali actualité exacte la seule moyen ya ko annuler ya ko kitisa fali ya kukitisa feri eza ko annuler ba événement na ye seul moyen ya ko contrecarrer feri gola eza ko annuler festigola nde esika ba fali baza ko tiela maboko parce que na minute oyo ena za ko sala video bosi boyoki ba place fe fali azolo ba ko beta concert de un mois oyo ti koleka bosi boyoki fali azolo bela ku stade de martyr azolo bela yango te parce que ye moko ebi ka ko beta yango te bazalaki ba bazwinde sika occasion ba pre ba bazo ba créer occasion de chute ya faire rigola na nzela ya batu bakufaki na concert amaye kalambai batu oyo feri gola balinga kayote bagulwa batu ya gouvernement wana baza koloba bilo makambo wana bilobela sima na makambo wana baza na posa ba eliminer festigola boko mwana baza kotelma na ba veste baza koloba bilobela realité baza na posa feri gola échoué souci na bango yango wana on a zako pese la bino ba vérité feri gola depuis akina na stade ne de martyr asali streaming na ye akeba didas arena asali ba stream a memi biso na ba na ba concert ba reba concert to mona ki wana the show must go on to ki to zongi na ba concert ali panda to ke na ba regarde moi to komi na ba home acoustique ne pensez pas que batu ya fali bazo sepela ne passez pas que Denise Nyakeru azo sepela ne passez pas que batu wana nyoso bazo ko sepela na succès ya feri parce que bango tu bazala ki sir ke feri ako échoué feri ako koka makambu te mais par surprise bazo mona feri azako mata bazo sepela te komata ya feri bazo sepela te komata ya feri bazako sepela te kole kognini se recite ya feri bazo sepela te batu oyo fe fali azo banga batu oyo bazane ti ba cauchemar ya fali eza feri gola na papa na ye Koffi Olomide se so ba cauchemar ya fali depuis Koffi Olomide azongela makambo na ye ya ki international fali bomobo so bomtali bie fali achita depuis Koffi Olomide azongela makambo na ye international fali akoma muya na ba agitation toye kozongisa mutapeliti lisusu mafuta na makambo ezalaki deja moto pona sortie ya Koffi Olomide sur le chèque international toye komona mutu obu fingaki mutu obu lobaki aza eloko te mutu obu lobaki aza na entourage ya mabe mutu obu lobaki aza local mutu obu lobaki ki asila sa makelele
sa mbunda, sa publicité, sa, sa sponsor, a sali ba sorti, oyo nanu, to mona te na génération na bango. Ba sorti, scénique, abimi, sorti à stade de martyr, plein à kosakanate. Il a confirmé sa présence au niveau ya Congo. A sali sorti moko ya kosakanate na double Adidas. Oyo nanu, mizisata moko te asala na génération na bango, double. Et puis a sali yango na streaming. Bakambuana ezole ke la fali, ata soki falaza ko beta beta munoko. Azondima ti sikoyo te ke fere mutu, abeti double. Azondima te ke fere mutu, abeti na Suisse. Azondima te ke fere mutu amemi ba festival na Congo. Azondima te ezole ke la ye. Alors bino bozo kanisa fali ya kofanda kaka boyi. Bozo kanisa fali ya kondima apola. Bozo kanisa fali ya kondima azala kaka ye. Ba eko simba te. Fali ya kokreye pe banzela na ye ya kodestabilize feri. Fali ya kokreye nzela na ye ya kokweisa feri. Eza gere ya miziki nenge zalaka. Sika aktua akshanse oyo feri aza fali aza nangu. Mama Denise mutu asimbi ye. Mama Denise, soto lobi Mama Denise deja eza IDPS. Soto lobeli IDPS eza presidence. Donc bango batu baza kosimba fali. Alors on a ebite. Soki gouvernement kaba interdire makambwana, bol kanisate ke fali a ko regrete. Eko zala neti ba evenema kaka. Parce que fali deja ye, soki botali azosa la pe makambwana ye preni ni promosyo te. Kaka feri. C'est parce que ayebi ki akobeta te, parce que ayebi ki afuta ki te. Alors ba zui chance ya koboma actualité ya fere sima ya batu oyo bakufa ki na koseria mwezi mbiye. Bande konanga, soki na lobi na ndenge ya mabe etali bino, mais soki bozi yango na ndenge ya mabe etali bino, mais ngana za kopesa la bino ba réalité oyo esengeli boyeba. Fere aza danger, fere aza na posa ya protection. Bandeko boza na Congo botelema bosa la marche ya protestation po festival ebeta botelema bosa la marche ya protestation po festival wana esalema eza vitrine ya Congo soki baza na probleme ya ko banda ko stoppe biloko po batu bazo kufa na este basi basali nini po na ko arrêter batu bakufa. Botu na Jacquemain Shabani, depuis batu wazo kufa na Congo, depuis ye aziki bo konzina ye, combien de fois a stoppé ma ba actualité na kuna Goma, be na Bukavu, be na Congo Mobimba, po batu bakufi. Aza ko sala yangote, me yakini ndia ko sala, c'est parce que ezana eloko moko bo eza sima. Ko destabilize feri, ko bloke siksi ya feri. Nga mtu nabino Gilmas, ona lo bakite, abu o pia.